ok. Welcome back. Vous ça live, mais si c'était la bande, il y a un sous. Bon comprendre quand on est tellement busy, ne macrambo. En tout cas, voyez, il m'a là, on a 4 restaurants de vache kilo en boca. Le lot, on a vraiment besoin de ça là parce que na tongo le lot après-midi là. On a besoin de bête les solo ya macambo biso ba femme africaine surtout biso ba congolaise. Yango na moni na tie message na la lingala lelo parce que naza besoin que na solo vraiment na ba étranger parce que ça macambo ezotala biso donc macambo ya kati peut na coucou na sekuna na chambre quoi. Et on a besoin de solo on a pourquoi lelo l'invité biso pendant le donner ensemble na bandi pendant 22h héros ezali héros bagnos baza déjà bagnos baza ya ko lemba déjà merci beaucoup Tiff vraiment merci beaucoup. Vraiment, nazali ko bete le solo ya ba maman na biso o baza ko représenter biso en tant que ba maman. Nga so na bete le solo ba maman mingi eza ponga naza congolaise. Nga naza congolaise 100%. Naza na kata restaurant de bâche eza et restaurant ba congolais basé à na kata UK na Londres précisément na balabala West Green Road place Oyo place Schengen ezala qui donc papa ma passe na maman passe. Donc restaurant au ezali ya ba congolais comme on a de bâche ezali bachala ve eza ko to checker on ezali en Angleterre pour na to chapé anglais na kati mais exact vraiment ya bana mboka na kati restaurant de bâche to lamba nyonso na de bâche soko ngolia vraiment oye outi on se retrouver na ba bikolo ba ngi ba lia biloko ba congolais vraiment place pe ça va le coup mboka place vraiment le peno CP place wa keza kitoko place pena pour prêter les cas exact vraiment na kati restaurant de bâche kilo mboka vraiment so lingo CP la les cas ya ka olia o mona pe makambo ndenge zalaka vraiment toujours représenter biso na kati mboka oyo ya on a se présenter kaka vraiment naza na besoin to so lelo makambo oyo ya ba emporter na bandaki en moi live wana mais quand on a 4 parce que na ça appelle des livres nazaki na order na ligne ezaka ba temps limité il fallait na sala donc ya on mona na kata ki brusquement et puis ba créer ba côté qui on a bandi live vraiment na retard na zonge la mwanda ko na bandaki ko ba déjà et puis to continuer bande ko na ngai biso toza ba maman na poto facilité za makasi na makamunyo surtout opportunité za makasi mais eloko on a remarqué ba maman na biso tozola tellement kitoko toza ko luka toza la propre toza la vraiment na good looking poto ke na ba fête so ba ninga ba invité biso mais surtout comme na fête wana au mona moninga sali vraiment mais sali belé azana ba stress belé asombi ba biloko alambi pona to ke to sepe la fête la kisi ke to ke ko sepe la moninga ko célébrer eloko occasion za nango soki moto abalaki boke célébrer mariage na so moto asala anniversaire boke célébrer anniversaire mais soki le solo pakala songolo eza makambo célébration mais eloko moi j'ai remarqué ça que non si comme makambo ya fait des styles a même pas fait des styles ba pa non ba lete ba o ba benga ka ba invité non ba sisi kolie tout monde ba ninga basi mosusu ba zaki déjà bien préparé na ndaku au monde ba pomema ba biloko kolia ba memi ba sachet déjà va préparer ba ke de kozo biloko eza na simao ba ke de kozo biloko ya emporter na kati ya fête mais entre temps le biso toza awa na kati ya UK awa par exemple na poto na bete sur la poto en général parce que likambo zo sa maka na kati ya Angleterre mais ezo sa mape na France ezo sa mape na Belgique ezo sa mape na Italie na Allemagne ezo sa mambo ke bele ba ndiko toza basé parce que vidéo onga ba tindelinga na ligne lelo na moni maman moko na kati ya fête mais incroyable mais vrai avant de azo bi na musique mais na musique on a osala moi prétendre moi quoi ko prétendre neti azo bi na mona azui asimbi fleur azu fleur a na kati ya sac azui bakopo a na kati ya sac azui biloko kolia a na kati ya sac azui ba masanga a na kati ya sac ah bandeko biso toza ba congolaise tozo représenter culture na biso tozo représenter mboka na biso tozo représenter ba papa na biso tozo représenter ba maman na biso mais c'est eloko ni na poto o mutu so ko somba bandeko na nga naza na besoin na bino James Lopez bonsoir papa naza vraiment na besoin de trouver des solo pour participer pendant la kati ya solo tozo beta vraiment na yebite sou ezelo nini vraiment na poto mutu so na capacité ya ko somba biloko kolia na poto mutu so na capacité ya ko kota na supermarché ko somba masanga tozo na kutu ba masanga ba kote musuko na ba offre OK ko somba
masanga okosomba eloko nyonso olingi mais eloko moko eza ke non eza surprise eza pe mawa ekomi neti habitude moko boye omona bamama bazwi basache baye nango na kati ya feti nango bato balete bato nango baselebo te omona moto akomi kokanga deja biloko soki tozokangela ngo bapapa na biso oyo bazeke baza bacélibataire ou bien bapapa bavandaka na babikolo babala babikolo neti bacamerouni bakokolamba bafumbwa te bakolamba biloko neti biso tolambaka te tokokomprendre ke moninga ndeko mobali aza na mwasi ya étranger na ndaku aliaka biloko wana te biloko etikeli oyo tobwaka tokokangela bango mais oyo bamama balambaka bamama oyo baza na capacité kokende na tesco bamama bakokende na badepo basombi baprovision eza eloko nini ya sika oyo ezosalake bamama na biso lelo ekomi neti mwa monotonie neti mwa système moko boye mwa culture moko boye soki na feti moninga na kutu abandi koservir to bia servir okomolande na sachet masanga esikali te natikala kotia ndambo wana kati biloko boye te ozokangaka bajus ezalaka bafumu mbongo te bakana bajus eza bacombien okozwa mpe kazie moko ya jus oza biso bana bamelaka jus okenda osombi kazie eza 10 livres otia na ndaku komi kitisa valeur olati bilamba cher oza kolanda teke we il faut to stopper loko ezosala bien te parce que bazo spread wana bazopanza bavideo omona batie na gel la bouche batie na news de star bakotia na la mama bazotia babiloko wana parce que bandeko na biso eza biso moto ozosala yango ezosala kitoko te bamama na bapapa totika kosala babiloko bateke wei oyo oye na fete neti par exemple neti bamindele nalobaki na lere na bandaki bamindele soki bainvite ye na restaurant ou bi bainvite ye na feti moko bayebi ke bato baza 50 baosala biloko ya 50 personnes soki mondele ali asilisi na kolia na ye place akoki atie sali na bango si fonction na kiseke na sisi esili ya baosisi bobini ok bye mondela kolinga te kala kisoki pesa nga sachet na kanga alors biso to copier ba culture place to ye ya malamu parce que babi ke soki na mboka batu okuti bazobi na lokolo à gauche côté à rythme pona o eza malamu boya o eza mabe mais soki to na mboka o biso to vandi lelo na poto ango ya bino so omoni ke baninga bi bazosala mwa système malamu ke bazosala makambo eza bien to copier bango to copier bango tozo oya malamu toke na feti zala fier on met moi sac no à Vuitton on met mi sac no bâtiment là qu'on a couleur rouge na c'est au Louboutin mais ozo luka sachet à takeaway on m'a dit ko kiti si valeur yelo ko ozo lata totika makambo eza malamu tu wana ezaki kaka mwa entre parenthèses na ngana beta pona sina bandaki yango na sina besoin de contrôle bato bazala quitter na kati live na ngana na bandaki na kati yango na kati na c'est même pas 10 minutes il fallait na kati na zaki busy mais ko busy sili na besoin to solola ba maman balobi ke une femme bâtit une bonne femme bâtit sa maison une bonne femme bâtit sa maison et moi je suis azali insensé à bomanda kunaye nangi na loba boye mama soko ozali mayele mingi il faut banda na bopeto na kati ya ndaku na yo na kati ya nzoto na yo il faut luko milinga nano avant mutu mususu alinga yo avant ta mobali alinga yo il faut milinga nano liboso bandeko na ngai na eko solo o parce que na besoin to sola mingi pona makambo oyo ezoleka na kati ya bopeto na biso ba mama vraiment toza pena na bopeto te naza besoin to solo la vraiment nazo beta sete parce que na eko remarquer le comment na sala ki vidéo moko live ça fait quand même longtemps na sala ki vidéo live wana c'était par rapport ya propriété à maman ndenge za bo soko za propre bana ba kozala pe propre mobali pa kozala propre pour propriété bandaka na base na ndako likambu ya minu oyo minu tozaka nango munoko tosololaka minu ndenge za botozana ba place moko ke na one pound shop na zo insiste kaka parce que tabaliaka na mulaya singana ye ndenge za bokolia koleka singana ote soko moni ke okoka kosala management ya kokende ko manager ko soma biloko na one pound shop kende soma na one pound shop somo ni ko soma na Tesco soma na Tesco ngo soma na Sainsbury soma na Sainsbury et pas nous so kokela kende somba brosse à dents malamu ya qualité somba pepsoda ya malamu ya qualité
Utiliser même l'huile de coco, coconut oil, on a comme sous et c'est vraiment important pour la niquer la mine. Bicarbonate, donc c'est tellement important pour niquer la mine. N'est-ce pas si on a bicarbonate, on a pepsoda na yo, on dit pepsoda on tient la carte ya brosse, on suit bicarbonate, donc on va bien un baking soda. Baking soda yango baking soda. Et c'est na ngoko neti oya ngabo eza 99p, na soma ki on a 9p. Donc, on a beaucoup de choses à faire. La cuisine. Donc, on a l'huile de coco, on a accès à la fois parce que c'est live. On a baking soda, on a la brosse au niki. Na suka kuno niki. On niki bien la l'air aussi à nika. On a suko le lem, on a la brosse sous la somme marron pour la konika le lem. Ou bien suko moniko kate. Ok, penda bateau pour utaramboka. Benga bango isa maman zo uta kisho sa yaka. Yela ngobi gena shopo ba Congolais peut sauter kaka ba biloko ya ba benda rango le lem wana. On niki penda le lem no. Pour na ndenge za bo sozo sola pembe na muninga. Solo dérangeant parce que ça dérange. Au moment où on a oyeka hello les réseaux qui sont venus à bisou on a déjà et petit mutuna et puis biloko on a zami que aux années wana mais olinka kabambota maboko ezala te kaka les autres wana déjà mutu zo le sait kufaki et puis ils ont représenté yoni parce que mutu zo se représenter et ça bien alors ndenge za boy moi sala ndenge za e mo mutu nyos na mukil oyo azala kana solo moko naturellement mutu ata queen y'Angleterre azana mbongo osarana te mais moko eza beblo mo sala ma hormone eza naturel au moins pour le monde to bon européen ke off o chata boy ngasa ozo cha solo no na loboko ozo nyinu kuta libero miye bela kasuke zo mupa parce que soso message na o yeba souté que so ebimako bimarate make sure que le mo eza clean eza propre make sure que mon eza clean eza propre mona yo le mon eza propre eza clean mobali na yo kozala na temps nyonso ya kokanga yo ya ko embrasser mobali puis fois de la propre parce que so moi ça za propre on dit na mobali na ye chérie na moni pendene to brosser qui bien to ko kendo brosser mais la tendresse na sens ya ko respecter au moni ezete na sens que aboni ba ko sonner longo kuna ko pesa na ko bisté kende kuna kendo brosser no solo boya pe na ko sakala na te moi s'il faut de la humble moi s'il faut de la respect il y a que la femme soumise a raté qu'il faut il y a hypocrisie soumission c'est respect respecter mon bal na na façon moko wana to betaka le solo na komsu mais lelo zaka makambu ya propriété na so ngata de hygiène wana badina muno parce qu'on a base ya makambu tout avant que na mapekae na ko suka na makolo na katikata makolo na ke kuna sima nzela kuna place to kenda ko pota toilette na bandina na munoko awo na bandina munoko na ke na matoi bande ko na biso na moni partie matoi eza partie eza tellement négligé na kati na bato na kuta na en fait parce que nous avons besoin de le solo ya propriété pour nous mettre parce que bon comprendre le monde ça au milieu du village nazali awa boye nakuta na bato ebele nakuta na bato ebele bayaka mona mama boni ozomona kozokuta na makamode na moto okuta mutu pe so parfait pe tu na nice okuta mutu mususu boye de peka pende pe tu mona tikali ope pourquoi ça va pas deuxième peu aux autres raisonner qu'à solo ne peut pas peine la mutu et quoi ça fait que na segi quand même to bongisa donc le on a après on ça l'histoire parce qu'il faut tout aider tout stop bongisa parce que tu basé peut-être aux chronique ou est baraté que nous connaissez quand même ça va des années et quand bon anyway litoi tout ça va teach coton Natesco quand on rôle wana le kwana ko swana ngo litoi eza il va 49 si je me rappelle pas il y a Johnson donc les ça poto que tout ça va bilo kwana tout ce qu'on a kamato ina biso parce que litoi n'est pas partie sensible au mobile alinga ko bien moi ça linga ba asala pona exciter mobile le exciter moi sinaye joie litoi na yo une fois ou bien deux fois dans 2 jours sukola ozo koti peut-être na likolo surtout na likolo na katikati boye ezaka salito koti si penda kuna na likolo oniki opango si na likolo awa okoti na kati osukoli bien osukoli na sima awa biso tosaka ba maquillage osukoli bien allez l'air de eza propre ndengona l'air mobile na ko ya bien moi sino ko ya yo be yo moko pe soko vendre tel mobile na za na ngolo bi chérie na moi mato ene komi noir
okokende kopangwisa yango ozopangwiseli mpe moningale moi litoi boye kosala bien makasi osukoli litoi bien là esala bien comme ça le moninga so nakota lolemo moyen yoka pende bololo ezala te parce que litoi eza propre tosukolaka matoi na biso bien là ça fait vraiment plaisir omona moninga leka aza na besoin omona mutu mosusu bacomprendre tomona mosala kitoko makasi mais mobali ademi akezo mwasi mo boise elongi bien te soko bato bazocomprendre te ndenge nini parce que moi si je parle beaucoup aux mamans parce que moi-même je suis une maman alors il faut commencer d'abord avec le maman et puis si les mamans ont bien babongisi banzoto na bango malamu ekokende pa bapapa mpe ekoke pa babana donc ndenge eza bamama vraiment comprendre ngai nazo représenter bibino na telemi en tant que maman congolaise nazobana lingala parce que balobaka les linges sales se lavent en famille naza beso bato bayoko masolo na biso te yango na bango mingi na lingala alors bamama tobanda nanu na kosukolaka matoi na biso tosukoli munoko na biso toke na zolo eza makambo zolo mpe bisaka solo est-ce que bayebaka zolo ezaka na solo ndenge eza bosoko ozosukola zolo malamu te naye toso bato mosusu basukolaka zolo sukola zolo ozwa mai sukola zolo ozwa ata mwa bikarbone mpe mwa mungwa sukola pende ozwi pende koton wana onyiki obe ozwa esui okoti na kati osukoli zolo espèce de la propre ozomona misi fo ezala propre elongi na ntongo osukoli elongi na yo osukoli olongoli bapochi wana osukoli matoi na yo oza prête wana ozosolaka lisolo komona na boye parce que bato ebele bazorema bazokanisi ti kozala propre il faut ozala na bamakiage na elongi il faut ozalaka bamanzaka milai il faut ozala kotela non na bandi kokende tozokende kosola mpo lisolo ebongi kitoko baere oyo boye tokomida ba22h boye tobeta yango bien alors lero sisi bamakambo nyonso obongisi matoi obongisi zolo obongisi oke na manzaka fo ezalaka propre so oza manzaka ya feki sukolaka manzaka no tout le temps so oza manzaka solo sukola kata bongisa ezalaka bien lero oza na mobali na yo il faut ezalaka bien lero manzaka mpe mobali eza bien te liyebisa chéri so okokosala yango osali ye so okoka te yebisa ye chéri so coupongle kata manzaka esalaka bien makasi parce que yo mobali na yo ndenge aza nazorepresente yo epa nyonso okozala bato bakojuge yo bakojuge mobali par rapport na yo alors mama bongisa avotya maquillage bongisa ndako bongisa nzoto mapeka mingi eza bana mibali mais avant na attaquer bana mibali fona attaquer bana basi parce que bana mibali mutu bazali bamama bana basi mutu bazali bamama mapeka vraiment pas moyen n'était to respirate na été des dégâts na été penza okoki kovana na mutu mutu so na koti penza na kati ya shop boye au moins be ko mal à l'aise vous pouvez mal à l'aise beaucoup maintenant donc aux mal à l'aise pour bakle mutu bazokota bakoyoka bazwe batendani aza nani bande konangai babiloko ezeli ke badodorese mais avant ko soigner mapeka na yo il faut ko kata basuki wana somba eza produit musu basalaka so eza na réaction ya peut-être oza sensitive na mapeka okoke na basipe drug batekaka baproduit na baboot na batesco eza na partout na basensibilité na beauty line ok kuna osombi crème wana opakoli osukoli ekolongola basuki ya mapeka osukoli yango bien soko okoka te osombi tondeuse olongoli soko okoka te utilize gilette mais gilette ezalaka vraiment na conseil yango te parce que esalaka bambuma na nzoto somba longola nanu wana epuis somba linyuka pende oyo ya bien wana oyo ezalaka ke linyuka oyo ke ozwi otie savo osombi savo ya malamu ya kalita malamu ata dove mais basavo ya bien oyo eza ke soko onyiki mpenza solo elongwe somba savo ya malamu zwa tia na linyuka zwa ta ya konyika nzoto na yo parce que kosukola déjà 5 minutes ka ya konyika nzoto 5 minutes na bafumu ezaka ebele it's too much, it's a long time. It's not like a maite. Oniki pinosu penda limuka oniki awa. Oniki awa. Osu penda makolo fungoli mama. Nika. Nazo kana soli pour la monge. Dans le chef de pour le macabre. Osu penda makolo niki awa niki penda bien là. Et puis, moi, j'ai remarqué que I don't believe that. Je crois que tant que ma place pour battre maka et zaka solo. So ko look after mo bien tato zanzo to mikene parce que bana basi musu bazaka bana basi ya nzoto mikene sauf mo lizana na lisoko pas moyen. Donner ko soka ka mobala luketa ba lukala ndenga sima boy. Soka tomboli ka boy zo le coup. Encore solo les a solo malamute. Et ko chapo mobile off. Mobali pendenge moko na mwasi kozala besoin mobali ne bomeleka okende peut-être na sima ya na se ya
nini wana na ba ball wana na le ba en anglais parce que na lingala is too heavy. En tout cas, vous comprenez mon émotion. Donc, dans ce thème que je me sens bien, et donc, comment qu'il faut, mais c'est pour la bêtise. Mais tout ça, l'enfant non admis à 18 ans, parce que là, on est en train de. Dans le français, tout ça, les autres, le macamo, ils ont les cas, vous m'avez bon qui ça. N'est pas pour le bon. Donc, on doit penser. Ngamo pe na zo salamo donc peut-être pour salamo to salamo pour toujours représenter donc bana mibali na se ya ba mabindi bongo o niki penza na savon niki tomboli penza peni na yo o sukola mo be parce que peni so eza salité bande ko na ngai yo za na besoin ba sise yo papa oza besoin ba fiba yo ba commission place wana be ba simba simona se kuna ba wona za lisolo muso obeta ko konsume so za besoin ba selo biloko wana papa il faut ça la propre il faut que ndoko kata ba suki na yo wana fungwa kata bien là oza la propre là moi si oza besoin moi so salo lingi moi so comme sur place azali parce que sukona munoko muso dérangeaka kata za la propre le coup de la propre moi ça confie pour place union au penda au fala lobi fiba na makolo aimez-moi comme tu l'attends donc ce que comme tout mon bal comme le niveau le que aimez-moi comme tu le veux comme tu maries moi hein chérie moi ce que mon comme le niveau na et ce qui a commis penda place a commis c'est na noté mais papa joie soin sous la maman kata fumbwa kata fumbwa maman fumbwa na chaka surtout soko toki on me dit nous avons tout là dans la colonne tout là dans la colonne banda tongo tu là ti colonne mutoki les ozo comme on a dit faut de la propre longoli ba fumbwa na yo oza propre sukolo za prête moi c'est faut de la prête tout le temps on ni ki tout nos pieds on ni ki makolo za ka solo makolo eza ka solo makasi donc les ozo ça ozo bon ça makolo na on mobile oui mais que biso to comprendra te bolingo eze bolingo eze na ndo ko fibo pena bana na musapia mukolo pena pesa mabot na sima kuna suki on tina mutu na suki nao mais avant mutu comme à niveau wana il faut chérir yo amona ke propre zali alors faut qu'on se faire propre faut se faire valoir faut se faire aimer hein ba maman to sukola malamu to sukola kama kolona biso zela ka kitoko ata olati chaussette le rozo longola soleil za la te yo be mobile ni eza boy kechi na yo bongisa mosomoni ke kechi zo sala mo solo zwa ezaka nini ezali ti bag ti bati kaka bati bati to chena kacha o eza green tea James Lopez na la green tea green tea o jusqu'au tea normal ata ya pembe wana ata ya black tea kaba papier na ya oya kauka uso chongo nakata ba sapato elongo la solo na sapato tike mo fenda ngwana na butu mo bimba titongo lero bolongo o mona solo ezati na kata sapato sukola kama kolono bien et puis no muso ezali ke basuki likambo suki oyo na ebite soto usuka na ngo wapi likambo suki mais likambo suki eza makambo ba mama to lingaka ba meshi mingi ba mama to lingi ba periki mingi mais perruque wana eza makambo vraiment et puis biso to sukola penza mutu te hein to sukola mutu te mutu asa na poso mwana bato musuka za mbala musuka na za poso bia kazo sala mura koti sa mi sapine pe na kacha mutu mais masolo na obeta ngo mais lelo na sapo na hotelo ke kama mke na cha na senti na fibisi bombo na tiki donc ndenge za boye ba condition bena mi sapina na mutu mais soko ndenge za bo suki eza propreté ou bien on a perruque wana mutu moya fil mutu moya ayoka pena mutu no ezadi ou bien on a perruque wana aussi na mo 2 semaines maman longola perruque sukola mutu zala pe naturel na mbali na yo ayoka yo pa peut-être ça pour ça simba na smakingo boye ayoka ka fil yo boyo ka bilenga comme sur place ba komaka hein maman sukola mutu okoza na perruque pendant 1 mois 2 mois c'est la ka solo et puis na likolo nango basuki wana basuki bozo soma na cher wana ezaka na eza na moya kusukola ngo sukola pe sukola ngoli perruque no wana sukola brésilienne ou bien ezali basuki esukwa makeza naturel sukola ngo tandango ka naturellement comme ça replanter on se replanter on resukola ngo on relata ngo mais kotika ka perruque sukola olataki
au soukolité, au zongisi, mon comme au kasolo moi le désert, mon mbali muso comme au kimane yo. Azrani pembe na tu zo comprendre te makami ça peut-être sous qui mutezo qui misae. Alors faut tout comme propre et longia bouton et déranger la air moko. Badozo azana chronique ya bouton na osalaka nini moko show moko pour la obeta solo na kosala pour na kolongola ba bouton elongi et puis na kosemaki na kolongola ba maquillage moi to kosala un jour mais le ndenge za bouton et déranger air moko sala luka ba traitement kende sala ba naturel sukole longi na yo zo moi citron so za réaction na luka loko e kosimba poso na yo luko sala ki de façon ko chaka maquillage ko la bouton parce que ozo comme ça situation makasi koleka ezami ko traiter poso au bon ça comme kitoko approche maquillage que au tia maquillage du couleur maladie et c'est tout ça na pota aux huiles aux na pota pour une bellité aux huiles neti poudre bambi du couleur pota comme mai ko bela te ko comme sous maladie koleka vraiment tout ça l'effort to bongisa ba poso na biso to bongisa makolo na biso siko eloko musuna ngana lo ba suki na biso et puis likambu ya nzela sima nzela bisoko ezalaka solo moko ezana solo koleka biloko nyusu na nzoto oyo ezana okala penza o bangala bambunza babenga okala yango ezalaka te uti kosukola yango sikoyo soko sukola yango malamu te elobi nango koko na biso lobaka okala maso ezalaka penda to ososi yango sukoyo lobi na tongo kaka le ososi yango après 10 minutes tu vraiment tozwa ta ya konika nika rien sezwama isopa ya nzoto abasi ezali ke no mama zwata na yo gunzama biso na Congo tozali ko gunzama mono gunzami penza gunzami ofongoli mwa makolo gunzami chamai suko na mai ya pamba eloko musute ka mai parce que ba savon belé ezana ba produit chimique na kati et ko sala ba réaction ko peso ba infection ozana besoin na moté mai so ngo so na mai au tiède nanu oseli na au tiède mais kanga moté matin na hiver mai ya malili nde makambo soit mai ya malili sukola penza take your time comme ça les rosos kwandenge wana oza ready osangana mobile osangana te tant que oza wana mobile noko za anytime akoya bambelu so balingana bango kaka nakosala video moko na taille ndenge na obete no journey na ngane na sali pona na ko place na zana long way to go. I'm going to lose more weight because nazo lose kaka na ko lose more lisusu moke na ko beta lisusu na ko ke na ngona la tebino nde na sali nde ne tap na komi nde ko sala photo comme pas de photo et donner parce que maladie est belé ba age to pousse la makambo belé faut ko luka after each other. Donc on est ça boy makambo na lobaki ya bana basi to sukola bongo et ça bien makasi les a secret moko soko zo sala ndenge on ko zo ba ingrédients ko bakisa neti respect oyo ko bakisa kolamba malamu oyo ko bakisa ko solola bien wana ozi mobali à 100% wana mobali akangi misu wana eko makaka keno basalela ekisi ayoka kalisu te mais non ezaka nde lisolo ozo bena mbali yake paranga omoni mutu muso ezalaka oselika moboye ozo bisa mbali no na esprit ozo benge na mutu yaka oseli pe no kutuva no kamona ye mukwaya ko kanga yo bilo ne sala mabongo ezali ndenge ozo zala ndenge ozo misala ndenge ozo misukola sko ndenge za musuki oza propre maman oye ko chaba maquillage na yo oye ko bongisa ndako na yo okozala na temps ko tala bana no bimengana za bobana nga baza bopona nini okosala ke bana no pe bazala propre okosala ke mbana no fazala propre okosala ke ndako no kozala propre ozo vivre pona batute ozo vivre pona yo il faut na tcheloko na il faut na benda beta pena sete pona likambu ya kosala na makambo le truc que tu fais tu le fais pas pour les gens tu le fais pour toi pona yo pour la famille na yo, pour la healthy na yo, parce que be clean is part of healthy living. Donc les gens qui ont besoin de vivre bien, ou vivre healthy, donc vous êtes en bonne santé, il faut qu'on se soigne, il faut qu'on se prendre en charge, il faut qu'on soukola, il faut qu'on ait un clean house, il faut un clean body.
Soza clean body au bel athée. Soza clean, soza li a sainement de n'avait sur la fois passée. Oza clean, oza la na problème te ya kokende ko ben dans la maladie spirituellement na makamususu. Parce que spirituellement pe no bara soza bien te na physique, spirituel pe ko simbate. Ya on a besoin de bête sur na poko alelo bande ko na ngai. Na bandi ke to solo li vraiment na sali live alelo na poko lo merci de vous aider ne belé na biso. Na bandi ke na beti solo et koti. Na bi ke biso ba komo toza very stable toyoka ate mais au moins na solo ba iya zana ni po beti solo ngana beti solo parce que na moni makambe belezo leka soki na zeki na ndako na ngana ebo makambo te loko na za epai na mukili na katikati ya village na za komona makambo ebele ya mutu pesinga motivation ona la mukana motiver mutu ngana apona koseka mutu te ngana apona ko corriger mutu te na apona ko bongisa na apona ko bongisa na apona ko solola na apona ko aider mutu moko quelque part wana peut-être batubele bazaka na problème ayebite kaza na situation moko zo eza ko sale pasi ndeko mwasi soko mona ka muninga bo azana ozo yeba likama ko sala te senga muninga aide kende na ndenga ta ya inbox kende ata na ndenga anonyme senga aide na likambo zo déranger yo ba aider parce que esungaka kotika na enfermé dans situation où besoin déranger yo oza muto ko aider te neti ngana aza ah so oza problème et zo déranger zo bana en sala te comme na inbox na répondre na inbox to tika na inbox to mona na pete to yeke pa na ngate ato linga no ngate tout na ngana ko aider parce que ngana zaka na kati ya ni so na kokoka ko aider so na kokoka te ko no kenuka mutu moko azali na capacité ya kopesa ngai réponse na rozongela yo bande ko na ngai na likibino mingi j'espère que là il va le souki awa. Merci de vous avoir na biso to 6 na biso to kanga to kendeme bobo sanate ba biloko naturel les est très important na ça mapeka no le au sukola il faut qu'on utilise un peu bicarbonate des very important ani miel est très important miel biloko en cuisine donc miel ti bag est très important citron ko zangate aposide de vinaigre. Si vous avez un peu de vinaigre, vous utilisez un vinaigre à pembe, c'est un problème, c'est naturel. Utilisez un soukola nzotonayo. Soukola nzotonayo bien, soukola toilette nayo bien, soukola salle de bain bien. Et vous savez bien pour la famille mobile. Parce que si maman est propre, maman est la propre, famille est la propre. Je vous aime beaucoup. J'espère que tu écoutes un mardi prochain. Et que ça va bien ma casse. Bonsoir à tout le monde. Et puis voilà. Bonsoir. Bye bye.